Mbote na bino bandeko, eza bino mama Henriette Kilumbu Shembo TV. Natelemi lisusu awa, napesi mbote na ba abonné na nga nyonso. Oyo mpe nano akoti te, akota ami abonné epa Henriette Kilumbu Shembo TV. Akuta masolo kitoko, sangisa sangisa baya mwasi. Okoti na mwa histoire vraie, okoti na mama liteya pete, okoti na kolamba, okoti na mwa politike ya mboka na biso, okoti na mwa polémique nyonso tosangisaka. Soki okoti, okosepela. Mpe soki osepeli, tokuti badefo moko ezali na kosenga na bino baya mwasi, bokota, bobongisa, boloba mama Henriette bongisa te place. Mpe na kosenga na bango nyonso baza na basujet lokola bahistoire vraie, mateya, soki boza nango, bocontacte nga kaka na Facebook na nga Eva Kilumbu, bokopesa nga masolo, tokosala. Baya mwasi, baya mobali, toza na liteya pete ya mingi te, moke kaka. Liteya pete wana esalisaka, esungaka nanu nga moko, esungaka bino, esungaka bana na biso. Heure moko kozwa liteya pete moko, bozwi ma inspiration ya liteya pete, nzoka nde ozomilobela makambo na yo moko, mi retrouve e singa nde nasalaka boye. Heure moko mpe moto mosusu akoyoka, akobaka e liteya pete oyo eza kaka ngai, ekochange yo, ekochange ngai, ekochange motu nyonso. Basalaka liteya pete te mpona motu moko ye motu balobeli kaka boye, non non non, eza mpona biso nyonso. Tolobeli makambo ya feti, mpona feti nde makambo ezalaka mingi. Baya mwasi, tozongi lisusu mwa nsima na likambo na feti. Tomonaka na bawedding, babengi mariage, anniversaire, communion, anniversaire ya mariage, omona soki moto abengisi bato, bainvité, ntango entrée na ye ya kokota, azokota, omwa bato nyonso batelemisaka minduki na bango ya batelefone mpo bakanga bafoto, bamosusu basalaka bavideo. Mais entre temps, kolo cérémonie oyo abengisi biso na bafeti azalaka mpe na cameraman, moto ayaka kokamere ye, cameraman na ye. Sikoyo eza mabe te soki mokolo fete azwi cameraman na ye, to biso toza na batelefone na biso, bamunduki ya batelefone na biso. Nasi na constate mingi, bafeti nyonso okomona bato bakotelemisa bafoto, bandi kokanga bavideo, bazokanga ntango entrée ya kolo feti. Mpe lisusu ntango bato bazobina, okomona bato bakola bafoto, bakomi kokangakanga bavideo. Bokendaka nango wapi? Mpe okomona manduki ya batelefone ata mile etelemi, mais jamais tomonaka bafoto wana, jamais tomonaka bavideo wana. Nga mama Henriette Kilumbu Shembo, nga na feti nasalaka mpe live, ezalaka nasalaka mpe video, bomonaka yanga video. Soki okoti na ezwi ezwi, otali, okomona mpenza ya mama Henriette yango wana. Okotala ata mosu, okotala, obi: "Ah, namonaki neti Gisele banda kozwa live, banda kokanga bafoto." Okomona ya ye. Sikoyo ya bino bato botelemisaka batelefone ebele, tomonaka na bafeti ntango bato bazobina, ntango kolo feti akoti, botiaka bafoto wapi na bavideo? Mpo jamais soki tobandi kotuna bato basala feti, tozwi liste neti na 2020, 2019 oyo basalaka feti, soki totuni ye: "Est-ce na bainvité nyonso obengaka, moto moko apostelaka foto na yo, moto moko apostelaka yo video na yo?" Akoloba te, kaka cameraman yango nafutaki mbongo, abimisa bazoka bayama, tosala kolia bazoka kaka nga nafutaki mbongo nde alakisaki nga bafoto, ayelaki nga bafoto. Bino sikoyo bafoto na bokendaka nango wapi? Baya baya mobali, kosilisa charge ya pamba kaka. Baya mwasi, me moko tozobebisaka bana na biso. Eza na bafeti mosusu bazolobaka no children, balingi bana te. Parent mosusu, mama mingi namona kota bamama wana, kote bapapa mpe bakokozala nango, me koto nazobena kota bamama, okomona mama wana ye amibengaka mosantu, abinaka te, me soki amoni bato bandi kobina na feti, batelemi, ye mosala nde kofanda, kozwaka bavideo, kokangaka bafoto. Mokolo mosusu nafanda pembeni ya mama moko, ye ntango amoni bato batelemi, abandi babandi kobina, amoni mobali moko azalaka marie a na kati ya Australie na biso pefa, abandi kobina, alobi tika nazwa ye video. Bana na nga basepelaka mingi bamoni mpo basekaka. Nafandaka na kalkulaka na bi ndenge azolobela boye, toyeba mpe biso mpe ntango tokokɔta na piste akozwa biso mpo akende yango na ndako na ye. Ntango akokóma abengi bana ne, boya boya kotala mama Ariete, boya boya kotala mama fulani, boya kotala mama mama nani, papa nani, ndenge abinaka. Bakofanda na bango, babandi koseka. Donc okomi dessin animé ya ndako na bango. Soki baza na kanda, baza na stress, bakoma kotia yo ndenge banda kobina na fête mpo babanda koseka. Bakoma kotia yo ndenge olangwaka na fête. Ntango olangwe, okoma olobaloba, okoma obina, okoma obeta makolo koto oyo left, obeti gauche. Bango batia yango histoire na bango ya ndako ya koseka. Bamisusu bazali, ata soki aye na bana, okomona akoyebisa mwana ne, yo fanda kaka na banda kozwa video. Mwana koya, yo ozozwa video te, mpo ntango bakozonga bakende kosekaka bato ya bato. Nakobandela yango na swahili mposa bato mosusu bazosala mama Ariete bahistoire na biso, tozoka lingala bien te. Il faut kosalaka yango na swahili mpe na lingala, koteya baliteya pe te. Mi nasema, banduku yangu, kama mtu anakuitisha kufête, banaanza kuingia ndani, fête inaanza, tunaonaka batu bamingi banasimamisha makamera yabo, manduki ya makamera yabo, banaanza kubeba mafoto, banaanza kufilmer. Na kama batu banaanza kwenda kucheza kupiste, utona bala bachezaji banaikalaka, banakaka juu ya kujimilie batu, banasimamaka juu banze kufilmer batu vibi kunacheza. Utaona kutakuwa mutu mwingine anachekeshanaka, ye anakuya pale juu banasema kufête hapana kuleta batoto, mais ye atakuya pale iko na filmer ule mutu mwenyesha kulewa pombe, iko najichezea yake na bibi yake, ubi batu bengine biko najichezea yabo. Ye ni kazi yake ni kufilmer juu pale atakuja kunyumba, enda aite batoto ake banaikala ku table ronde, banze kucheka benye balikuwa nacheza kufête. Ataita batoto she benye tukunakabisha batoto yetu, ataita batoto, anasema mukuye, mukuye, mukuye. Batoto ata bakikufête biko na ile roba, anasema mama tatuletea video, njo batanza kucheka, batanza kucheka. Sasa ile video inakuwa sasa inakuwa film ya nyumba yabo. Kabiko na mabishilani, kama biko na mambo yo ingine ya abana na mambo ya kufanya, banze kuikaka video ya bwana benyewe, ya bibi ya benyewe, batoto benyewe tu, banze kuchikiliaka. Aina muzuri. Tuachile mifano. Soki oke fête, ozwi mama Arete photo, ozwi mama Arete video, otindela yango. Sikoyo ntango obombaka yango na kati ya telefone, osalaka yango nini? Okendaka na bafoto ya bato wana wapi? Okendaka na bavideo ya bato wapi? Kama uko na bamba bato foto na video, aina mobaya ya kufête, ko na bamba mama Ariete, na bamba mutu fulani, tumia ye ile video, tumia ile mafoto yake. Sasa wewe pale uko naichunga ku telefoni yako, unaendaka nayo wapi? Unawekaka yo wapi? Moto oneshe leo, botiaka bafoto ya bato wapi? Botiaka bavideo wapi? Eza te kaka na Australie, na mboka na fani, na Belgique, Bruxelles, Paris, Allemagne, Norvège, Canada, Suisse, Amérique. Boconstater bino moko, baya mwasi, baya mobali, na bafêtes. Soki makambo nga Henriette Kilumbu Shebo TV nazoloba te, esalemaka te. Botunaka bango. Yo nayebi so eza na mosusu, fête nyonso ye azwaka kaka bavideo na bafoto. Okendaka na bilongi ya bato wapi? Okendaka na bavideo ya bato wapi? Totiaki exemple ya mama na bana. Yo sikoyo, après kotala, botia yango, ekomi eloko, bakomi badessin animé na bino, botalaka, bosekaka. Après wana, okendaka nango wapi? Odeletaka yango, oefasaka yango, to otindelaka kolo bafoto na bavideo? Sikoyo okozwa moto ya bato pamba boye, foto te, video te. Ebongo soki oza na mwana moko ya bilobaloba, moko mosusu akutani oyo bana mosusu balobaka, e akokutana moto mosusu wana, alobi, akobiso mama, papa, toza na video na yo na ndako na foto, ndenge banda kobinola, banda olangwaka. Soki ozwaka yango wapi? Ayebi te soki mama no nde mpe akangaki, soki papa no nde akangaka ye. Oluki problème, ake kofunda na police, oke cote. Mabe eza te kozwa foto na ya biso nga bato nyonso nazwa bango bafoto to na filme, bomonaka yango na ezwi ezwi. Sikoyo ya bino botiaka yango wapi? Bokendaka kotia yango wapi? Baya mwasi okotondisa fule na bafoto, fule telefone. Omwa moto mosusu azalaka nini na émission na YouTube, asalaka nini émission, bazoi soki telefone eza fule. Fule ya nini? Fulu wana mpo akenda kozwa bavideo ya bato na bafeti na bafoto ya bato, mpona akenda kosekaka, me adeletaka yango te. Baya mwasi, tozala mpe normal quand même. Wana eza te liteya pete nde topesi. Soki oke fete, okangi mwa ya mwasi, okangi mama Ret photo, okangi video, tindela ye. Baya mwasi, nalingi nakata, nabosani mosusu. Mosusu oyo azali ake na fete, ayebi ke mama Henriette, natiaka mingi exemple na nkombo na ngai, naboyi kozwa bakombo ya bato, mama Henriette ayokanaka na motu wana te. Ye ntango akokende fete, amoni mama Henriette azobina, mama Henriette oyo nyonso mama Henriette akosala, ake kolakisa yango ennemi na ye. Tala, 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 eza bien te. Bozwaka na esprit ya bien bafoto ya bato, bavideo mosusu. Okomona mwasi na mobali bakabwana, mwasi aza kote ne, mobali kote na ye, mais eza na clique ya bato moko. Bato moko bayaka na fete wana, mouvement nyonso mwasi wana akosala, soki akobina, akobeta likolo kote oyo azali na bisengo na ye, soki akoseka, soki akobina na motu na piste, ye azozwa kaka video na mayele. Ozoyeba te, ake komemela mobali oyo basi baboyana na mwasi na ye. Mobali mpe akofanda kimia te, to mwasi akofanda kimia te, bandi koloba: namonaka bavideo na ye asalaka, namonaka ndenge abinaka na bafeti, namonaka bato baka kolakisa nga bavideo na ye ya mwasi ya mobali. Bino bosalaka caractère wana, eh? Bozoboma, bozobongisa. Moko mosusu bokende kosala bongo na feti, libuku ekataneli yo. Wana eza kisongisongi. Mosusu okokanga mwasi ya bato to mobali ya bato azobina ta mosusu na mwasi mosusu to moninga, moninga ya mwasi ya moninga na ye, yo omemi mpa mwasi na ye, tala mobali na yo. Ntango akozonga, matata, bituma na ndako. Osali nini? Obomi libala. Bato bakoki mpe ata kobomana, bakotuna nde nayelaki yo. Yo oyebi te, okokota boloko. Toyebi bino. Exemple ngai napesaka, makambo wana esalamaka mpe na mboka na biso Australie awa na Perth. Ngai nafandi, bino bato bosaka makambo wana, toyebi bino. Boti kokangaka bavideo ya bato, boti kokangaka bafoto ya bato mpo bokende olakisaka bato bayokanaka na bamisusu te. Okende olakisa mobali na mwasi baboyana, okende olakisa mwasi na mobali baboyana. Ozoluka nini? Ozoluka nini? Ozolinga nde oboma bato? Ozolinga nde nini? To bayo nde okenda kokota bongangaki mpo te bafamille ya bato ebabundaka, baswanaka. Bato mosusu baza, baza mitema mabe. Banduku, nalingi nakata nano bana Swahili. Bato bayesaki nga bayokaka Swahili bien te, bayokaka lingala bien te. Tuko na batu bengine kumafeti, kanaona mutu fulani baisha kukabulana na bwana yake, mutu fulani asisikilizanaki na mwenzake, ye kanaenda kufete, kazi yake ni kubamba video na mafoto, enda kapatia ule ennemi ya mwingine juu angalie banze kucheka, ou bien ende akabambe bibi ule asha kukabulana na bwana yake, ube bwana asha kukabulana na bibi yake, aenda akamuoneshe na bwana ataikala kimya na bibi ataikala kimya. Anaanza kusema: bananitumia kama video ya bibi yangu yote ni ndumba, anachezaka na batu bote, bananitumia kama video ya ule bwana ni ndumba, ule bwana na ye ni parasite, ni gigolo. Mwachile ile mifano bebi kunafanya mifano, muko natengeneza, muko naua. Botapenda bakufanyia kubunyumba yako vile, utapenda bakufanyia batoto yako. Akomona bana bato bazobina, bobino bana bana biso nde babinaka, eza ntango afitika bango basepela, nde akomema video wana akelolakisa bato mosusu. Bamama mosusu bafanda na réunion: botala mwana motu te ndenge banda kobina, tala mwasi ya motu te ndenge banda kobina, tala mobali ya ndenge akamaki na mwasi ya bato. Basongisongi, botika kaka te, wana eza malamu te. Merci, naza na mingi ta koloba. Bokotakota, bomi abonner epa Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko, masolo eza wa. Bokota, bomi abonner. Likambo kaka, totika bikangakanga bafoto na vide na feti. Soki omoni okopesa nkolo na yango te video na ye te, foto na ye, ozokanga mpo na nini? Kokangaka bafoto ya bato te mpo bokende kotya yango na table ronde mpo bana koseka bapapa ya bato, bamama ya bato, bana bato. Kozwaka basi ya bato video te oyo basi baboyana na mibali na bango to baboyana na basi na bango mpo te okendaka koyo okendaka kotindelaka mobali ye to okende kotindelaka mwasi na ye. Soki oza mwana mwasi osalaka mosala, se kolingaka mobali ya mwasi wana. Soki oza mwana mobali osalaka mosala, okende opesaka mwasi nde bafoto to se kolingaka mwasi ya moto wana. Toyebi bino boza na PFA mpe mingi, boza mpe na ba Paris, ba France, ba Belgique, minga na fai na Australie, boza mpe mingi. Botika, toyebi bino. Mbala nsima soki bozokontinue na bafeti, bozosaka makambo wana, tokobimisaka nkombo na bino. Faute moko, bafeti ekozalaka lisusu te mpona maladi ekoti. Nzambe abatela maladi ekota na bamboka na biso te, ezala mosika na biso. Totiango na mabondeli. Naza na mingi te, bokotakota, bomi abone bino bato boza na bitidi na botika. Eza wa bino mama Henriette Kilumbu Shemo de ya mikolo nyonso, de tous les jours, de chaque jour, na position moko. Lelo nayaki na mwa library nde na bi ah, tika nabeta mwa lisolo oyo ya makambo ya video. Baoyo bayaka na bafeti kokanga bato bafoto na bavideo, bokendaka na bafoto ya bato wapi? Bokendaka na bavideo ya bato wapi? Point d'interrogation. Botuna bango, boyebisa bango. Bye.